petit Yesu. Soko como nkosi na yoda yo permettre biso tozwa ngolo ya kozala liboso na yo mpe tozala kanale ya lipamboli mpona bakolami na yo bana na yo basantu zwa lukumu yo permettre osangisi biso na pokwa lelo lisusu soki tozali komitala tokoki te koyeba kozala mokolo ya lelo. Mama na likambo oyo tozali na yango ezali ndelo limite. Première partie tozwaki limitation de la liberté. Deuxième partie toye kozwa limitation de Satan. Lelo tozali kozwa troisième partie. Ezali nde partie monene, limitation humaine, ndelo ya bomoto sikoyo. Kati na yango nazali na kumela te, tozali okutana ndelo ezali eloko moko malamu na ndenge Nzambe ati, mabe ndenge Satana ati, na basali ya Satana bazali kotia yango. Ebele na kati na vina bango bazotia limite, bazotia ndelo na vina bango sans koyeba. Naba mususu bazali kotia bazosala yango, bazotia yango bayebi me basuki. Na tango moto asuki akomaka na liloba oyo ya kutabisa suki. Tango asuki abali kolukaliwa, me Nzambe ase atiaki ndelo mpona ye, me ye azali koyeba te. Ndelo ya liboso, limite de la vie. Ndelo ya bomoi, ya vie na kati na vie ya moto, limite de la vie. Nazana kati na okanda ya bileli ya Yeremia, Lamentation de Jérémie, chapitre 3, verset na yango 7. Avant tozwa mokanda oyo, nalingi nano nazwa titre na biso, ndelo ya bomoi, limite de la vie. C'est-à-dire bomoi na yo ezali pe na limite, eza pe na ndelo. Bomoi na nga eza pe na ndelo. Bomoi ya moko na biso oyo ezali na bomoi ya biengami moto eza pe na ndelo. Sikoyo bandelo yango ezali na bitene. Sandelo moto akosala makambo esengeli ya sala te. Sandelo moto akoyeba kokota na bisika esengeli ya kota te. Bileli ya Yeremia, Lamentation de Jérémie chapitre 3 verset 7. Azingelinga kote nyoso nazoko kate kobima. Azingelinga kote nyoso nazoko kate kobima. Nani oyo azingeliye? Ezali nde Nzambe na terme esika na point virgule.
ezali nzambe nde asingeli nani? Jeremie azoloba asingeli nga moye nabima nakende kosala mosala ya maboko eza te, moye nakende kotala bandeko na ngai ya nzoto eza te, moye nakende kobilukela ndenge bamosusu balukaka mbongo eza te, moye nakende kosala lokola ndenge bato basalaka na kati na mokili eza te. Nzambe nde azingi wana ezali koloba atiaki limite, ati ndelo pwete Jeremie aleka te, tindelo Jeremie aleka te, atikala kaka na kati na limite na nkote na ye pwete aservire kaka ye azala kaka profete pe ayeba kobondela, ayeba kotala makambo ya bato mosusu, ayeba mpe kotala mpe makambo ya mboka. C'est-à-dire moto oyo nzambe atindelo mpo na ye, aprivaka ye na posa na makambo loisire nyonso, aprivaka ye. Nde Yeremie alobi azingelinga, c'est-à-dire atindelo mpo na nga kote nyonso. Kote ya koluka ndelo ezali na boki koluka te, kote ya kotala bandeko na ngai ya nzoto na boki kotala bango ya nzoto te, kote sikoyo ya ngai kokende na bafeti na boki kokende na bafeti te. C'est pourquoi oyo nzambe atindelo mpo na ye aservire kaka ye mokili balobaka ye atalanaka te. Ye ndenge azali wana akendaka na bafeti ya bato te, akendaka na matanga te. Bien-aimé, eza ye te. Ye mpe aza na posa akutana esika na bato, esika bazosala misala ya maboko, esika bato bazali kosepela na bafeti. Soki nazotala mokolo moko tozalaki na limete, nazwaki desisio okende na mariage ya mwana na biso moko. Nazali na desisio. Mais nayebi nzambe atindelo nakendaka ba mariage pamba te. Na soki nakendaki kopambola kosala mosala esili. Nazwi desisio nakende. Lobi nazala bakarte ya koyeba karte ya batembe na bimisa yango. Nake esika na paroisse moko ezalaki wana ya bakatolike. Basali bakarte wana papa Bible natikaka Bible na ngai te. Kati na Bible ezalaka nde ba identité na ngai ezali. Partout na bema ka identité na ngai. So na komi wana na silisi na bosani Bible. Ezalaki samedi. Na koma na église papa tokende ngombe koki. Na bali ko Bible na bina mote na yakite. Na kende kuna basi bakangi. Balobi papa kino lendi. Souvent à côté ndenge na lobi Luka priez-vous ndenge côté. Kolo lobi ngana sali kungu. Ezalaka rare na bosa na Bible. Parce que soki nazo bimaka eloko ya liboso Bible. Soki nazo lala eloko ya liboso Bible. Na hiyo Bible na ngai sali wapi? Na kile na kwelo. Kolo lobi na sali bongo bosa na yango parce que olinyaki okende sika na pekisa kino. Na kuna ulamu ezate. Makambo esalamaki après mariage dimanche wana boye. Masanga ekotaki na église. Tango nazolo bolbe biloko ya mabe ekoti na kati na église, ndeko akelo kola na wese akena na saki azali na milangi akeni kubumba yango na wese kuna milangi na ye après église amela. Nazotea nazoyeba eloko moko te. Soka tango nalobi biloko ya mabe ekoti na kati na église azwi saki na masanga. Alobi papa kuna chrétien azalaki te. Biso nyonso tozalaki papa kani. Kuna chrétien azalaki te. Tomeli, tobini, suka na baoyo bisala esalamaki. Omoni fete
nde ozomona sikoyo ayebisi prophète Michel kola alobi naindi bafete na bino alobi epai na Amos alobi naindi naza te na kati na bafete na bino parce que bafete na bino wana ngai nazozwa lokumu te. C'est pourquoi bien aimé soki omoni mosala nzambe akomi te na kati na biyangane na yo kotungisama te parce que ye na ye batindelo aza moto lokola yo alingi asepela lokola yo alingi amela lokola yo alingi aliya lokola yo même parce que batindelo aleka te moya ya kosala eza te. Napesa lisusu likambo mosusu kopesa bino liboma katikati na lisanga na lobi mokolo papa kokufa ngai nakolela na yebi te na ndenge namonaki ete nakolela makasi kono lobi okolela te namonaki lokola loboko eleki na biso nakei koluka mama après 20 ans naluki na zuye mama yebisika lobi esika na kokufa okoyeba te na mokolo na kokufa okoyeba te mais yo ozali na nzambe na yo ndi azali papa na yo aza mama na yo azali bota na yo aza mobimba kotala ngai te. Siko mokolo mama akufaki na ye koyeba alobi azalaki maladi azali kobe akufelaki baprobi akufelaki esika ake kufila esika ya koko na ye nde ake kufi na ye kosituka kaka boye lobi tokeye kokunda abelaki na lingina bana okanisa alobi tika bana service nani yo vraiment mobuti na ya kufi aza na kolela c'est-à-dire batindelo lobi mai ya miso na yo ezali kolela mpona moto ya masumu abika ezali kolela po ete nzambe asala mais mai ya miso na yo ekolela te mpona moto akufi ebembeza wana moto abimi na kati na mokili asali nini akei na kati na mboka ya nzambe esika autaki soki abandaki kosala nzambe te aokende na lifelo wana tokoregrete nzambe abungi ye ake esika ya mabe kuna eza nde pasi parce que satana aza na kati na pasi satana esika ye azali aza na pasi azala akangami bakangi baminyorolo partout nde baoyo bakendaka kuna bazoloba tanto okuta na satana aza nyoka tanto okuta na za lion tanto okutani aza na forme ya moto tanto okutani aza mpese tanto okutani baforme na baforme satani azalaka na esika moko te bobali kosola na ye. Biblia elobi nini? Mosala ezali nini? Kobaluka na kobaluka. Alleluia. Aye kosuki esika ya point virgule wana aye koloba boye alobi boye asali ekanganeli na ngai ezala kilo c'est-à-dire singa chaîne oyo ekalinga ezala kilo c'est-à-dire moto ntango akangami akomi kilo po ete ayeba kobima yaka tokende ko ayongi kilo nazoyoka kilo kobima ambokende kaka ngai okende te nayoki kilo c'est-à-dire akangami batindelo po ete azala kilo ezali milembo ya kotalisa lobi olingi koleka ndelo olingi koleka nini. Alléluia. Nani mokonzi. Limite de la vie. Psaume 139 verset 5. Psaume 139 verset 5. Mutaki na biso atanga ngai na lukangwa na version oyo parce que nayoki ndenge ezali kolobaba eza makasi na monoko oyo parce que nazosala interprétation nazobimisa oyo na nani mosusu. 139 verset na yango 9 verset na yango combien 5 139
Ok. Tutaki makomi na Nzambe na makambo ya Psaume, chapitre 139, verset 5. Tutaki na forcé na kombo na Yesu. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu me mets ta main sur moi. Amen. Amen. Psaume 130, verset 5. Totangi na lingana na kombo na Yesu. Ojiki ngai bipai na bipai, otie liboko na yo likolo ya motu na ngai. Amen. Amen. Tufandi. C'est-à-dire azingi atindelo bipai na bipai na sina lobi yango. Atindelo okende te kotala bandeko na yo ya nzoto. Atindelo okende te kati na loisir ya mokili oyo. Atindelo osala ba voyage na yo ya pamba pamba. Atindelo poete osala commerce te. Atindelo poete okota mosala te. Bien aimé kati na makambo na zoloba nazana ba témoignage ebele ya ngai moko na vie. Nazali kaka koloba na ngai pe bulukila ngai place nasala bilanga. Loboko mbala moko na okika. Bapesa ki permission kusala bilanga. Na souffrir un mois mobimba nazokuka kolia te. Nazolia na loboko oyo. Ya gauche. Droite ebetami. Tango wana nazofungula kindogo. Papa ozolia pona nini bongo ni loboko pasi. Pona ni atiaki lelo na kuki jamais. Kokisala bilanga. Nakomito lobi papa oyo ndenge ni auki kosala te lokola ba mususu. Auki kosala te lokola ba mususu. Auki koluka te. C'est-à-dire atindelo. Bipai na bipai. C'est-à-dire bipai na bipai. Na kuzana posa lobi ndai na tele manake. Nakene natala baninga komona boy na saraka kanano suivi kola. Sala ni kambo songo. Tumiraki. Ndelo. Pourquoi Nzambe atiaki ndelo ya vie pona basali na ye? Atindelo ya vie pona basali na ye poete bakonta na bikota kota te. Bakwende koyoka makambo esengeli koyoka te. Bakende komona makambo oyo ya mabe. Bakende koloba makambo ya mabe. Bango pe bakozala wana tango filmage bazofilme Satan azofilme ye pe bakofilme ye. Tala mwana na yo azalaki pe place wana. Tala mwana na yo makambo na ye esika bazosala ye pe azalaki wana. Siko Nzambe arrêté ye ati ndelo limite poete alikate. Yo pe ezana ba limite Nzambe ye moko atipo na yo. Ati limite ya liboso banzelo zokende kuna bozokende nzela wana okende te pasi okoma kuna kokobana kotonga. Ati limite okende kuna te pasi okutana kuna ezali kaka kotonga. Ati limite lisusu kuna bakosala makompe ya koiba. Yo okoma kuna te apekisi yo okende te. Poete okende koiba te. Okende koyoka te. Famille basanani oyebi famille bazosangana. Balobi to bimisambongo poete mwana oyo azana no elenge esengeli ya tanga. Zemi wana esengeli longwa. Babengi famille nyonso oya yo yebi bazobengela bango kuna poete to sangisa mbongo to longola zemi. Mwana oyo esengeli asala nini? Atana. Yo pe mwana na Nzambe okomona Nzambe atindelo. Puf obeli. Okukate kendeko okukate atindelo. Mais yo na kinjoka lobe yaya mwana keleza te boti au yangai na kosongisela yo. Mais Nzambe atiaki ndelo koma kuna te. Oboma te. Parce que boyo so bazotia mbongo ya kulungula sebi bazoboma. Akondimate yo kende kuna. Akondimate obimisa
mbongo na yo. Ndio moni mbongo zo luka mbongo zo suwate. Ayebia wakala mingi te famille na bino. Bakobenga yo. Obi nisape pali na yo. Mbongo ekaoki. Ozozo wa mbongo te. Apekisi mbongo. Poeti mbongo na yo. Ebi mate kokende kubuma. Obi mbongo wana kokende kotuna. Na kati bakende kotuna epa ya bananga kisi batuna. Yope obibisa kimbongo na okende te eglise na biso eboyi. Mais obibisi mbongo lobi bokende kotuna kuna epa ya nganga. Botuna. Yanga epe yango yo contribution. Pe bakei kuna yo okei mobimba parce que mbongo na yo ekei. Ndio komona okauki. Ozozo mbongo te parce que Nzambe a chindelo mbongo na yo ekoki okende pe abanganga te. Donc le passé pour de la Nzambe mikolo na zozo wate. Ozozo wate parce que awa contribution ezali koya ya kokende sika ya kotina mbongo sika ya mabe. Sikoyo ole otina mbongo wana sika ya mabe Nzambe azali kopekisa. Toso sola. Amen. Nzambe pe akotia pendelo. Akotia pendelo na yo pona libala. Mwana mobali aye. Mwana moko boye akobala ye. Okobala ngani? Mais ezali libala ya malamu te. Ne ezali malamu liboso na Nzambe te. Komona kama mobali yako ayake kambala moko epo yakei. Oyebi yake po ani Nzambe abengani ye pe atini ni ndelo akomate. Parce qu'il y a quand même un bisika mususu yama. Moto moko teo katikati na biso akokende kozwela mba na kati na magazin pe alati elamba wana bu atamboli na elamba azongisi yango lisusu na magazin basumba yango esala makambo. Mais esika ya mabala ebele ezali kosala okomona mwana mobali asakani nayo baboti bazwi nano te mbongo na bango bazwi nano te biloko na bango asakani nayo epi asundola yo abotaka te osi osakani na ngai nabotaka te sana abotaka kaka mfragi sikoyo Nzambe akotia ndelo yo bali koluka yango na makasi me Nzambe atia ndelo ntango ozali kokatisa kaka okatisi ndelo wana Nzambe ati okoti na mabe omemi zemi yango problem pass Nzambe ngai nakosaka esote limbisa Nzambe alobi sinatia kindelo pona nini okatisaki natia kindelo pona nini olekaki. Alléluia. Amen. Tanya Nzambe soki ekoki moto moko akoboya yango te. Soki Nzambe alobi alongoli ndelo pona yo poete osala libana alongoli ndelo poete okende voyage alongoli ndelo poete yo ofuluka alongoli ndelo bien-aimé oyeba tanya Nzambe soki ekoki même diable azali kobeir diable pe aobeir azali pe kobeir parce que tanya Nzambe esali nini ekoki toyeba ndelo ya Nzambe bakatisaka te. Ndelo ya Nzambe bakatisaka yango te. Sala kote na yo ya bonzambe. Meme bakofinga yo, meme bachori yo, meme baseki yo, meme babokisi yo. Mais un jour, bato wana bakobeta maboko, bato wana bakoya pembeni na yo. Toleka te, zala na kote ya Nzambe, zala kote ya Nzambe. Bakoloba kaka. Alléluia. Toke ya mibale. Dans limité. Ngonga ezana ndelo. Ngonga ezwi ndelo. Nazana kati na mokanda ya psaume. Toke obanda ya psaume, oui. 90 verset nango 10. Toki obanda nango 90 verset 10. Liloba Nzambe ezali koloba boye. Mikolo
ya mbula na ngai ekomi 70 na soki naza na makasi ekomi 80. Pona nini bato bakomaki kosala mabe? Nzambe atiaki moto esengeli aza na mbula akoma 300 nza, akoma 400 nza, akoma 200 nza, akoma na bambula wana ebele. Mais tango moto abandi kosala mabe, c'est-à-dire aleki ndelo, nde Nzambe asustraire asali nini? Arrête asali nini? Azo alongoli ndelo esika ezali ya kuumela, azongisi we ayikuti yango na 70. Soki komi 70 boye harbe aumelaki bongo te 70 akomi yango aumeli. Soki ozali na makasi, kozala makasi, c'est-à-dire moto oyo abandaki kobanga Nzambe, moto oyo aza na Nzambe kati na ye, abandaki kotambola selo Nzambe, nde okomona bakiseli ye 10 lisusu aye kosala 80 ans. Soki totali bambula ya baboti na biso, mama abotamaki na 1928, aye okufa sikoyo na 2000, akufi ama na 2019. Combien amula? Oye bisane combien amula? Pe mino na monoko azotambola pe azana makasi na ye. Alobi eloko moko ebebaki te. Pe miso ezomona. Pona nini? Maboloko. Prière. Sa moto ya losambo, na moto ya losambo amipekisaka na makambo ebele, c'est-à-dire akota kakite na bikota kotati. Aumeli. Ngai nayo limite wana ya mikolo na biso. Poete ele ka 70 oyo Nzambe ati. Ezali kosenga na tosa liloba na Nzambe na tambola selo ndenge Nzambe azali kolinga. Mais soki okoti na kati na kindoki, okoti na kati ya kimoili, okoti na kati na kofini, okoti na kati na lokuta, okoti na kati na makambo ya mikobo, yeba ete mikolo na yo ekozala réduit même na se ya 70 ans, ekozala même 60, même ba 50, même ba 40. Nani aboyi kuumela na kati na mokili? Nani? Nani aboyi kuumela na kati na mokili? Okomona ete bato nyonso balingi baumela na kati na mokili. Mais sikoyo soki olingi Nzambe abakisa ekoma molai, respecter limite Nzambe ati. Limite Nzambe ati biso tosala mabe te. Soki okotia o respecter limite yango okumela. Okume. Tolobite koloba baoyo bazokufa na okinoki ezali kaka basalaki masumu. Ezali ba mususu pointe tozalaki na bandeko mususu na biso basali moko ya Nzambe babonde balobi Nzambe amema bango mpona nini makambo oyo bokoka yango te. Bazoyoka 666 koya coronavirus babakambo ebele ti bongo na kati na mokili bongo. Balobi papa bema biso amemaki bango. Mais mikolo na bango ezalaki na note bango de basengaki. Basengi. Nzambe asali amemi bango. Alléluia. Amen. Nazali pe na mususu oyo azalaki mama toyebaki ye na kati na mboka. Na kati na mboka wa. Yoka alobi Nzambe na kolinga te mokolo ngai na okufa na bela mingi te. Soki mokolo na ngai oyo bisangai mokolo oyo na kukufa. Mais et puis nakufa naza na nyongo ya moto te. Mais nakende kuna na lola. Kuna soki nakomi kuna na lola naza na nyongo te. Namona ndako na ngai makambo ngai za bien. Azaki na priere ona zobondela pe azotatula yango mpona vie na ye. Mokolo ye okufa bato baleli. Premier tour. Abengaki nano bato baye wana boye te
Tiago, alobi botika na bien, na tikibino, bole la te, wena we. Mais, bato affection wana, baleli makasi, kola makatuli. Wa mabe. Na kuebisa libino lisusu temo kuna okende, na zombi. Bato yoso bazeli wana kuepete ta kufali susu akufite. Haiko sala keke mbula wana boye, bakutani siku ya kufi. Akufaki na butu batu bayimite. Akufie, akufie. 2 jours, azongi alobi, nazana nyongo ya 1/10. Apesi totale ya mbongo ya 1/10 bazana yango. Pande boko futela ngai parce que kuna naboyaki kuna nakuta na nyongo. Nazana nyongo ya 1/10. Azongi. Azana combien de jours? Soki awa kala mingi te. Asakote na morgue basi bapasuli balunguli biloko msusu nakati ya nzoto. Mede desho. Ndia azoki bato bazui ba biloko babandi kufuta. Ndia alobisimo. Kolo biloko bafuti badime na ngai oya nyongo na sayena ngo. Mema ngai papa. Ndia bana moko. Asali ka logo ka boli. Okay. Libela. Est-ce que yo ozwangolo wana? Kolo asunga yo ozwangolo wana ya kuyeba mokolo na yo ya kukufa, asunga yo ozwangolo ya kuyeba mokolo na yo ya kupima na kati na mo na mokili. Toto salilo bana nzambe, tota pale nzambe azali kosema, pwete ayeba ko élargir, ayeba ko bakisa mikolo na biso. Eko mamolai Bamsoro bien ngali moente koyaka na église tango nyonso ezape musimo lekisi David alobi kufana na kati na ndako na Nzambe eleki mina usali na kati na libanda ya ndako na Nzambe. Sadire zali ya mutuya. Aho bola nyonso. Chaque jour zali kubetali sepa ya kolo. Kolo na ngai oyo lisusu. Chaque jour ozaye koya ko adorer. Chaque jour bola mo ezali sika. Amen. Amen. Mokanda ya mosakoli Ecclésiaste chapitre 8 verset 8. Biblia ezali koloba moto moko te oyo azana makoki likolo ya molimo na ye pwete ayeba kopekisa molimo. Moto moko te oyo azana makoki likolo na molimo apekisa pe molimo. Chapitre 8 verset 8. Moto moko te. Sadiri Nzambe atindelo meme bazoyebisa yo okokufa na komboma yo okoboma ngai te po tozana makoki te likolo na molimo na nga. Yo koboma ngai te parce que ozana makoki te likolo na molimo na nga. Yo kobanga te meme moto alobi na koboma yo na kosisa yo alobi te Nzambe atiaki ndelo pona molimo na nga ozana makoki te likolo ya molimo na nga okoboma ngai te. Peut-être Nzambe ndi azwa molimo na nga atia yango na kati na maboko na yo. Peut-être. Mais soki Nzambe atia yango na kati ya maboko na yo, na maboko na yo te, okoboma ngai te. Yoka ilo ba Nzambe lobi ni. David alobi tango azomona na Goliath, alobi Nzambe na likolo akozwa yo, akotia yo Goliath na kati na nini? Na maboko na nga. Pe ngai na kosala yo ndenge ngai na lingi. Bomona kitango Nzambe azwaki Goliath atena kati na maboko ya David. David abibisaki sikoyo libanga abeti Goliath awa na mbuzu ba tango ezwiye na mbuzu akwei makale kale. Ye David azalaki na mupanga te, azalaki na mbeli moko te, azwi amatiri kolo ya Goliath, abimisi mbeli ya Goliath. Tango abimisi mbeli ya Goliath akati ye mutu. Pwede David alobaki Nzambe abikisaka na mupanga te, abikisaka na mbeli te. Alléluia. Mais Nzambe abundaka na parole. Boyoka kangwe.
ba policier ceux qui a émission na kangio moto atu osala nini wa bakanginga est-ce que batio singa parole ka kangio bon côté ne maman pas ça qui sembla ne que tokende kuna lobi na kangio lobi okanginga ete na sa libre ngai basi bafungula kinga Jésus afungula kinga alito kangio do kanginga ite na sa libre tango to komi esika na mokonzi kuna yukisa na mokonzi na bango balobi oyo kotia yete katikati ya batumba kangami tia ye na kiti bopese kiti boko ya malamu na yebisi na lobi na sa de rebu polisi wana asiliki tala mokonzi azoloba monoko esenge totie na kati wana mokonzi alobi te aokota na kati te ye aza libre esengeli azala kotia esika ya mopepe na kiti afanda na kiti sikoyo kiti eza te ezali kaka ye ajida nde afanda lobi ajida telema ye afanda ye aza ministre ya Nzambe. Na itala kaka bazulu baka makangio pe unjibi oyeba liloba ya Mosako le chapitre 8 verset 8 moto moko te azala na se ya mai azala elima azala Satan azala bokonzi te likolo na molimo na yo ezali kaka Nzambe nde atiaki limite azala bokonzi likolo na molimo na yo moto moko te akoki kosakana na molimo na yo akoki kosakana na motema na yo parce eza Nzambe kaka nde akoki kosakana na motema na yo lisusu baye koloba nini yawa lisusu pe aza te na makoki likolo ya mikolo ya kufa ya moto aza te na makoki ya mikolo ya kufa na moto nakoboma yo singane na botaki yo nakoboma yo abeti betia beta okozwa pasi papa menga ozala makokiti ya kufa na nga mokolo na nga eza nano pe otatola obimisa mona kati na monoko lobi Nzambe atiaki limite ozala makoki te ya mokolo na nga somo Satan a intimidé yo lisusu te ndoki a intimidé yo lisusu te ndeko wana ya kanda a intimidé yo lisusu te ndeko wana azaliko azana bapake a intimidé yo lisusu te alobi osala likinonso mokolo na nga okoefase yango te na sepelaki na evangeliste moko azoluba alobi yaka oloka yaka oloka nakangi miso parce ntango nazomona obanga miso na ngai nakangi loka okokante afani 45 minutes abi oloki te ngai nazala makasi nakanisaki na kokwe ozana pouvoir de teli kuna na ndenge na yebiso na tato liboso na Nzambe batiaki ndelo mokolo na nga ezali Nzambe nde aza na pouvoir de kola likolo na nga aza na pouvoir likolo na molimo na nga aza na pouvoir likolo na santé na nga mais yo oza na pouvoir likolo na santé na nga ete peut-être Nzambe nde apesa c'est pourquoi Satan akendaki epai na Nzambe mbango akei kosenga nani akei kosenga Jobe ntango Nzambe alobi kende me kozala makoki te likolo na molimo ya Jobe Nzambe ntango apesi alobi santé simba biloko na ye simba bana simba meme ekopata nani libala na ye simba ekome nzoto na ye elimo na ye kosimba te atindelo mpe Satan respecte atosi aobei yo mpe omoni ndoki wana atamune apumbwaka mpe akotaka na kati na moto meme okotaka na moto okotaka na mai meme olalaka na kati na libulu meme osalaka ndenge nini oza na pouvoir te ya mikolo na nga oyeba mikolo na nga Nzambe nde aza na pouvoir parce Nzambe atiaki ndelo mpona makambo oza na pouvoir te meme okoloka c'est-à-dire Nzambe apesi olokanga me okoboma ngai te na meme soki obomi c'est-à-dire Nzambe nde apesaki nzela obomanga me yo nayebi oza na pouvoir te oza na pouvoir te ya koteka na ngai oza na pouvoir te ya kolia na ngai oza na pouvoir te ya santé na ngai yo Satan oza na pouvoir te yo ennemi oza na pouvoir te okobonga te ngai nalobi na kobonga na kombo na Yesu kweke nayebi mokanda ya Mosakoli chapitre 8 verset 8 na termisi yango likolo non yango ezo tato lobi Nzambe c'est la parole de Dieu
C'est-à-dire c'est Dieu qui parle. C'est Dieu qui parle. Et ça moto mususu te nani oyo akopekisa nzambe koloba na ye. Nani oyo akoloba lobi nzambe akanga monoko nani. Okobota tena bina kobota na kombo na Yesu. Usana pouvoir de kobota na. Ibomona nga nzambe akotia mwana. Na kufanda. Oko voyager na ko voyager daide na so voyager na kenda kazangu pe na zoki na voyager. Oye mi se robi na ko voyager na kenda kazangu pe na zoki na kenda sangu pe na zoki na kepe brasa na zoki na voyager. Soki na zo voyager siko mosika na continent oyo ya bisote na okende na komona Yesu Kristo parce que yo ozana pouvoir de tenir corona on voyager là. Seigneur nous allons tembe. Alléluia. Amen. Zalana tembe. Abutani ne pasoti ni kabuso lui. Okosuka kaka na makambo ya rutini kabuso. Alobinga. Oye basibo. Oye zali nano to sala gymnastique. Poete naye bakumba mutu ka bien. Nazo sala gymnastique poete naye bakumba mutu ka bien. Oyo okosuka wate mutu ka okumuntu. Pe akomona yango. Na papa moko apamula kinga nzaki mopakano azo tatola na vina ya rupi nga nakobeta pi ya dernière minute nakokufa te bana botika na boye babolo bokotikana na bomengo oyo jamais vu siko papa azobima lisusu na ndako te akomi kaka wana boye asukoli afande sikoli na veranda pete makulu ezosuwa aomona bien mwana na ye asuka abanaye kotanga azali na troisième primaire mokolo wana ke classe te oh balobi mwana akendaki wapa amona nete baninga basoki na classe ye mwana amona nete nzoka mwana akei na carrière akei kuna esika na carrière abanaye kolongola bango salite ya nani ya kuna esika na pirogue ntango bazotia mchanga bayeba kozwa or azolongola ti bakomi alobi 16 alobi te mwana oyo depuis tongo toza na ye bolongolela ye sani moko ya monene c'est-à-dire sani wana ezali couvercle ya tono nde batuti yango basali sikoyo nde ekomi sani moko kamwa basen moko ya monene batondisi bazwi po batondisi bazwi bayebi kote oro ezali na kote oro eza te bazwi kote oro eza te nzambe alobi na kotalisa biloke mwa meso pum etondi bake kosopela mwana alobi tia mosusu mibale mwana alobi nayebi sokola te alobi bandeko bosopela mwana abandi kaka kwa asopi alongoli mabanga mosusu kwa amona boye sane ekomi jaune alobi peti oyo oro alobi ye directeur ndeko président nani alikula lui tika na sukulu parce que okuya kusala mabe pa koya kopilisa boye bati kisangana mobimbe tone plein bango sikoyo basali depuis tongo basokola na bango basokolaki 12 sahani ya nani wana poete baluka ratio bazwi kaka oyo babengi yango likuta libende moko eza na valeur ya $10 sikoyo mwana ezike bazuyaki kisangana mobimba ndio alibomena mwana kufanya wapi abi na kotanisa sika na biso bamemiye bango nyonso cortège tini papa mona pato baye petit oyo tuzuluka ye ekomi ere nini fete petit yango na éclairage ya mwinde iso monana baye na ye mais basala biloko mosusu bazipi yango na nani na elamba eza nini wana mwana asali makambo c'est-à-dire ayebaki kuna nde makambo oyo ekomi anzambe na ngai pardon ezala bongo te bakomi bakota lui esika na biso ya boye abeti papa afungoli binene ayi papa toko mwana babeti elisolo mwana oyo toyebi ye te ayaki na ndenge makambo ekomaki na ndenge toyi kosukulu biso tozwi 12 nani sahani tozwi kaka mbongo ya valeur ya $10 biso nyonso ndenge omoni bakayani nyonso me mwana yayebi bale kisangala mobimba ndalobi kisangala afukami adore nzambe merci pour être exaucé prière nanga
Na lobaki meme na tele minute na kusua. Bomengo yeye. Mwana. Fanda wana basutaba. Alambi badambi badambi. OK ne bien zambe apamu na bien. Allez, kende kula. Lobi soit la moka. Balambele. Kende kula. Troisième jour. Kende kula. Papa lobi Peter baba terakaye. Na yesi koyo soki na equipe. Peter okoyoka mboka nyoso kongo mobimba. Somolo habitaki. Somolo zenini habite. Habite akotisipi. Na so yebisa yo na yebite etana bango parce que tamo bitumba ebandi azuba ya nyonso azuba bango. Soma mituka basubi mituka bango so bayekole mituka bazalaki na oyo zaki na première licence nous sommes gradués bango so batiki bakoki kokommerisa. Ayebisi bango obanda kosala commerce kaka ya secret koyaka na yango koto yo boyo. Nzambe ya pamboli koleka tango ya bitumba bakeli bango na poto. Famille nyonso mobimba na banoko na batata mwasi bango nyonso wa bakeli. Alléluia. Amen. Papa bane kulubabi na dernière minute yo petato la kapola bomo ina yo bandero wana bandaka kolongola yango oye balobela kabi yo okufa mobola parce que koko na yo zaki mobola mama na yo mobola tata na yo mobola yebisa soki bango bazaki babola ndero wana na longoli yango na kombo na Yesu Kristo na nazamo zwi pweke nazali na Yesu nazala Yesu kati ya bomo. Moto moko te azana mapukiti likolo na molimo ya moto. Azali kaka Nzambe. Mikolo ya moto azali kaka Nzambe. Kasi moto mabe akoyeba kobikisa te moto oyo amesali kosala mabe. Moto mabe akoyeba te kobikisa oyo amesali kosala mabe. Full stop. Nde mokanda wana esuki na yango. Tozolanda yo zali moto mabe lobi na kobikisa yo. Na kosunga yo, kosunga ngai na nini? Moto wana amesali kosala mabe. Esi akosala nini ya malamu ependa na. Esi akosala nini ya malamu ependa yo. Uselo kumota pwete na yebi mbongo ya batu mabe eza lokola mopepe. Et mon ami paye ça mais bon, il y a mon tour à banga kanzambi il faut ndakape au melaka. Alléluia. Ngonga ya limite bien aimé. Ezali ngonga ya limite ezali. Pona vina yo. Ezali boyo bati ngonga ya limite. Ezangonga ya limite oya Nzambe mais Satana yepe aye kotia ngonga na ya limite enemi aye kotia ngonga na ya limite oyo ba limite otia mina enemi nde nkolo zalo barubi to sala ni to pikola yako to brise yango to pikola ba limite otia mina ba enemi na biso mais oya Nzambe eza na China eza pambate. Amina. Pena yebo ko kaka ndia zali na bokonze pona kotia ba limite. Nzambe yebo ko kaka. Toke ya misa. Ya liboso to banaki limite de la vie. Ya mibale tant de limite. Ya misa. L'homme se soumettre à sa domination au chemin fermé. C'est-à-dire le moto azali nase azali kokita pour la domination esika ya banzela oyo ezali ya kokangama. Nasala kasi nini nzela ekangami ko nasala nini commerce ezotambola te nasala nini naluki mosala me mosala nazozwa te siko nasala nini po ete nazwa mbongo sia moto amisumetraka kaka akitaka kaka
moyen kusala ezate bongo na sala nini luka musalako luka mboko créer même yomo abi moyen ya kusala ezate na kende boye moyen ya kusala ezate. Zwamo kanda epesa melebiso Job chapitre 3 verset 23. Job chapitre 3 verset 23. Chapitre 3 verset 3. Verset 23 pardon. Balobi boye Tutakima kwa mina zambi na mokanda na Job chapitre 3 verset 23 tutangina kombo l'histoire. À l'homme qui ne sait où aller et que Dieu cerne de toutes parts. À l'homme qui ne sait où aller et que Dieu cerne de toutes parts. Tuweli satango parce que nous avons awe sika na ngai basolo maboye tika ozulu katika kotanga pona nini moto oyo bapekiselaki ye nzela me bapesi lisusu pole lisusu c'est-à-dire bato bapekiselaki ye nzela bapekiselaki ye akoki koleka te akoki koleka wana te fi wana akoki koleka yango te fi wana akoki kobima na kati na yango te nani apekiselaki ye ezali monguna parce que tango molimo na nzambe tango Yesu Kristo akutali na yo bien-aimé banzela balimite oyo batiaki mpo na nzela na yo bien-aimé ekolongwa parce que lumière ekokita mpe elongoli bandelo wana nyonso etiamaki na monguna obotami nano te bilakeli mabe makambo bafrenage vi na ye kozala kaka ndenge tozalaka kati na libota vi na yo kozala différent po ete yo oyambi Yesu azali nkolo mpe mobikisi na yo mpe ozali kosalela ye na motema mobimba esengeli achange vi na yo akochange vi na yo akochange yango. C'est pourquoi ceux qui ont moni moto ayambi Yesu Kristo afandi kati na Yesu changement ezate omitala c'est-à-dire ye aza loboko lokolo moko ngambo na lokolo mosusu esika ngambo zalaka na kote moko parce que moto ya ndenge wana nzambe asanzaka ye esengeli ozala malili ubi ozala moto mais soki ozali mwa katiede kamwa moto na kamwa malili nzambe asanzaka moto ya ndenge wana mais na poko ya lelo nazosenga epai na yo esengeli changement ekota na kati na vida na kombo na Yesu Kristo esengeli vi oyo ya kala elongwa tote yango tote tozali kolongola balimite wana oyo batiaki ozala na liboma mama na yo oyo batiaki na kati na libote na bino balimite wana ndelo wana etali yo te mpe ekosimba te mpo na yo yo ozali libanda ya limite wana c'est-à-dire limite wana onyati yango ozali kolo mpo ete ozali bolongi na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Amen. Pona nini balobi nzambe azingeli ye na nini na protection nzambe azingeli la protection nzambe azingeli la protection c'est pourquoi alongoli balimite wana nyonso po ete nzambe azingeli na nini na protection yope nzambe azingeli la protection. Combien de fois banguna na wazoya koluka yo wazomona yote nzambe azingeli la protection nzambe azingeli la protection. Bisika nyonso batandaki bambasu batandi yango lokola ndenge batandaka makala mais yo nyati wana esali yo rien nzambe azingeli la protection. Makolo na yo nzambe azingeli la protection nzela na yo nzambe azingeli la protection c'est-à-dire nzambe azingeli yo kobanga te nzambe azingeli yo. Combien de fois bazotindela yo malade
de fois bazotindela banguna mezo simba te? Combien de fois bazotia bakatafani na kati na lopango na yo mezo simba te? Pote nzambe azingeli yo. Nzambe azingeli yo, c'est pourquoi makambo ezo simba te. Combien de fois bazali kokande na yo kokufa mais ozokufa te? Combien de fois bazali kolomokolia te mais ozokoma kolia pe ozali na santé malamu? Nzambe azingeli yo. Wana ezali sikoyo 4e. Esika tusuka c'est le 4e. L'imitation humaine 4e. Bien fermé dans des traverses. Makolo na yo ekangami nakati nakoleka. Oyo azali total Job. Tobani na chapitre 13 verset 27. Tokozwa lisusu chapitre 19 verset 8 ndesika tokosuka. Job oyo makolo na ye ekangama kisadiri zaki na ndelo. Moye koyeba koleka ezate poete eza na ndelo. Makolo na eza na ndelo. Chapitre 13 verset 27. Bazali kotia makolo nanga na esika oyo babe na ekana ndeli o babengi shani. Babombi pe banzela na ngai ya koleka poete ezali na kati na shani. Babombi pe babisika na ngai ya koleka babomi yango. Babomi nani abomi? Aza Satana ndiye abomaki yango. Ati ndelo poete Job asala nini? Alekate. Alléluia. Bien aimé, kontambola na biso el moko ozokuta na batindelo. Mais tout na kape nzambe oyo zandelo na yo ou bien zandelo ya Satana. Parce que ndelo oyo ezwaki etiamaki pona Job ezalaki ya Satana, ezalaki ya nzambe te. Tuna pourquoi banzela na ngai boye nasusu ba échec boye? Pourquoi banzela na ngai nasokoka te kotambola? Pourquoi banzela na ngai ezokoma boye kaka? Tango soki na ke na raté accident. OK boye bi bayi bakiga. OK boye bi o raté beri. Banane bakuluna. Boye na boye. Ezalaki boye. Pourquoi? Ezali Satan. Tozanga kutuna. Mais soki otuli okoyeba. Eza nzambe te. Nzambe biloko ya malamu nde nzambe asalaka. Nzambe akosalela biso babeti. Asalaka makambo ya malamu pona yo, asalaka makambo ya malamu pona nga, asalaka makambo ya malamu pona biso nyonso. Nzambe alingaka te moto ya nyokwama. Alingaka te. Biso nde tolekaka ndelo nde tokoti na kati na minyoko. Tokoti na kati na Job lisusu. Job chapitre 19 verset 8. Alléluia. Uzali nzambe likolo na bandeke banyama bekera mu mususu. Uzali nzambe. Mediable atiboli akangi penzela atindelo na banzela nanga atindelo na boyebi nanga pe komi na bolili meselenge na pona na kati na pole. Kono zaliko senga esengeli tolongola ndelo wana Satana ati na kati na banzela na biso, na kati na vi na biso oyo ati na kati na bomo na biso. Tolongola bandelo wana na kombo na Yesu Kristo. Kubele na kaka Yesu azali kati na biso pe ye moko ko sana. Parce que alobi biso toluba ye ako sana. Bele la kaka Yesu na Yesu akosala nini? Ako sana. Tellement bien aimé, toke bobo. Tellement toke le kopondela. Kende kolongola ndelo oyo batiaki na kati na vina yo. Na banzela na yo, na mikolo na yo ya COVID.